Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banana Biso. Voilà. Bonjour, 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 bonjour. Bonjour la grande famille de Maman BBC. Bah bonjour, Nabino, bah bonsoir. Et si que vous avez bino partout dans le monde, j'espère que non, vous allez bien. Bisopé par la grâce de Dieu, n'aloba toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, quota aimer, partager, ceux qui ont la liboso, s'abonner, et que ça la vraiment biso bien makassé. Voilà. L'objet est le 25 décembre, pour la bande oyo bagarda le 25 décembre, que non des jours, moi n'anzambe abotama, on a vu tout ba feta qui et voilà. Toujours continue toujours na ba na biso. Bah joyeux Merry Christmas, joyeux Noël et voilà. Bah meilleur veli sousou et nzabe akoba toujours na ko batela biso. Voilà, merci na bande konyoso oyo bakanisa ki pe Maman BBC na ba na bino, vraiment ça me va droit au cœur. Batum suspect babenga Maman BBC, c'était aussi la première fois ya ko tindela Maman BBC. Maman BBC na landa kayo mais na yo qui au souhaité ba joyeux Noël et voilà, et ça peut occasion na landa yo na inbox na privé pour anazongi silope ba meilleur vœu na yo ba joyeux Noël. Merci la grande famille, merci na ba vœu na bino, merci na ba encouragement na bino, merci pe na ba remarque na bino. Voilà, na loba toujours que non musala toujours sala. Eza musala moko ya toye ko nuire batute, toye ko telemela ba antivaleur, toye pe ko telemela batu oyo. Donc to ramener savoir ya batu dans les bons sens. Voilà. Alors merci vraiment na loba toujours que nos numéros na biso lorsque tu affiches kawana ezalaka pona ba remarque na bino pona ba demande moko boye oyo eza vraiment passable que non bo sengi demande moko que non Maman BBC par le bi que non oui eza passable bo mona ka pe na sala kango moi ba audio mususu batu na koti saka. Et lorsque vous avez Maman BBC, ce qui pèse pour la remarque, il y a une façon de faire la remarque parce que incompréhension et où tu as peut-être un manque qui a une façon de faire la remarque. Voilà. Maman BBC a beau ya remarque et tout ça wana musala tout ça la yakuluba, ça musala moko vraiment pas facile. Au Québec ça ba tout limabaku, au qui peut ko eselo komoko oyo et blessé batu. Peut-être que qui na volonté na yote mais plus ya koloba wana et quoi. Voilà. Alors ba meilleur vœu na ngali susu nazo continuer ba joyeux Noël na ye moko Poutine de l'écriture Belvi Kandila patrona ba meilleur vœu na ngai na Ursule Pechanga Black Line Mobutu muto akimisi subiso mbangu na la rousse ba joyeux Noël na ngali susu ba meilleur vœu na Dina na la douce na ba artiste comédien nyonso oyo bazalaka pembeni ya Poutine ba artiste comédien nyonso o ba accompagnaka vision ya artiste na ngai ya produit na ngai o eza Poutine de l'écriture Belvi Kandi Dina na la douce ba ope baza pembeni ya Ursule Pechanga ba meilleur vœu na bino. Meilleur vœu na ngai ki susu na la Chine nyonso na Karine Mokonzi la baronne la maman d'Henrietta, voilà. Et biso tous à reconnaissante parfois oui. Karine Mokonzi pe ba salape que non Maman BBC pa yebana. Ah oui. Alors ba meilleur vœu na Karine Mokonzi tellement nazara pe soldat na ye et voilà. La grande famille besoin na ndenge ya mabete dans la vie il faut toujours kozala ka reconnaissante et surtout dans la vie
boye baka kotalaka kote kaka ya mabe ya mutu te botalaka pe kote ya bolamu ya mutu parce que mutu azala na qualité azalaka pe na défaut. Malheureusement na mokili na biso na communauté na biso totalami kaka défaut ya mutu tozwi totomboli yango. Wana mama BBC nga nasepelaka nango te na telemelaka parce que mutu azalaka kaka na défaut te mutu azala pe na qualité. Et c'est ça mama BBC. Alors lelo toza jeudi le 26 décembre, bah fête ezo continuer toujours vu que non tout qui na fin de l'année, alors nzambe akobaka na kobate la biso bandi. Voilà. Je crois titre bomoni photo ya miniature na biso pe bomoni et avant na kota na ben ya lisolo nanga na loba toujours que promotion ne tombera jamais, promotion ne tombera jamais. Et la grande famille toujours à la film na biso lelo tokota la 9e épisode, je crois, oui. Il y a leçon morale. Leçon morale, déjà, tout à l'heure, qui est 8e épisode hier, où il y a un sotoyoka qui a un thème passé, où il y a un qui dessine un comportement, dans mon avis, balanda kingai, na privé, na sala qui analyse langa. Il y a maman Milo, elle avait vraiment mal agi et surtout, quelque part, à étaler moi. Quand il y a un non, bondi makate n'importe qui aya na rapport à moi nanayo ezalaka bongo te prend d'abord l'autorité à côté les mela mutuana parce que ochaye sentinelle ya moi nanayo te alors au fongoli porte moko ya kundima eloko wana tale eloko salaki voilà vini ateyami elle ne savait pas que non moi si kokanga moi si nakati ndako kosanuye wana nandenge mama pe ya Davina aboya ki présence ya Linda et ça qui que non asanui il fallait kaka sanuye na kati ndako wana peut-être Linda ngazala peut-être barrière ya Davina kobima libanda je crois vous comprendre nga et on va toujours que non ba film Belle Vie et ratakate ba film Belle Vie et ratakate et ceux qui te bito kende susu na ngambu ya Patrick donc Patrick a dongo limis, ouais. Il faut jamais envier. Ndako oyo vandite oyeba place ezo tangate. Là c'est qu'on a dongo limis. Attendons voir sort ekozande nini tango ozonga et pas moi sina edaeli. Ba mankuma wana elikaki wana et pas papa ya bokilo na yo ezande nini. Akosenga ba pardon tout en relatant l'histoire en onenge zalaki. Attendons voir. Et l'autre tous na 9e je crois oui. L'autre tout qui 8e non? Yeah. 7e, 8e bon. Voilà. Tout à la suite et ça bien. La grande famille tous en la distraction té tout qui nous coûte la film mais tout surtout le bi que non 2025 tout planifier en ya koloba que non film et côté total 16h30 titola la lobito la muka avec 100K et décision bazwaka toza la biso nyonso na liloba moko ya koloba ke non to sala bongo et to sala bongo parce que famille libota toza ebele voilà bandeko nyonso bandeko o to sola ki na bango na privé na obo kobetela ngo sete please bolukanga penza to solo la ko pardon to sisali kambango pardon penza pardon so webi penza ke non luka ki ma BBC na privé zongela les sous-soupo to bonisali kambango pardon penza parce que je perdu de vie donc je perdu ba numéro ba combo et voilà please vraiment na bolingo nzambe ceux qui vraiment se pointaki alors essaie encore de revenir et pas maman BBC to ba aussi sali kambango merci beaucoup voilà. La grande famille, je crois, c'était depuis hier, on nous avait informé, il y a Kolobakeno et artiste Moko Yandiwan à Koufaki. Je n'aime pas vraiment Kolobadi Kambangu, moi je n'aime pas. Mais le coup de matière est commis, mais je ne vais pas toucher la personne de Yandiwan Wana Oyakufi, non toucher vraiment pour un respect à ma mort, voilà. Tout monaki c'était hier lorsque tout la mouki déjà à la monaki en atongo je pouvais aussi pe ko ça ilango analyse mais na boyake après na ko mona émission moko boye na émission ana yani wan bayambaki artiste bayambaki
et a relaté sur soi-disant que non, remettra qui est trophée. Après 3 jours, il y a un trophée. À mon qui est donc Baboué qui est maladie. Baboué qui est maladie. Et Ezaki Kaka est pas artiste et comédien. Na landa ki émission wana ti na koyoka tangu alobi keno ezakaka mwana ya lemba moko. Nde asali nini asali boye artiste moko et voilà. Tout ce qu'alobaki ana je sais que non bosi butala kiango. Nanga moko mama BBC mon Dieu mes témoins. Je crois ezata na bande komi bale misato baluka kinga na privé na yebisaki bango kaka boye. Na lobi tango alobi keno mwana lemba na émission wana bazwi sikoyo photo ya Jini mwana lemba balancer yango wana ba afficher yango wana pour informer aux gens que non, yé mutu abomi artiste. Automatiquement, le quoi biso ba maman BBC tozaka trop souple en esprit na loba ki mbamoko et là de laé. Avant que tu vas balancer photo ya Jini mwana lemba, lorsque kaka lobi que non, mwana moko ya lemba et voilà. J'avais bala moko esprit loba ki a et ok n'est pas mwana lemba. Jini mwana lemba. C'est-à-dire que non a miniti oyo et là leli mwana lemba, Jini mwana lemba parce que assez surnommant mwana lemba et le fait que non yé artiste aloba ki que non artiste moko comédien ya mwana aza mwana lemba. Tozala batu auto réfléchir. Bandeko, tuer quelqu'un là, c'est pas quelque chose de facile. Et koya ko vanda sur les réseaux sociaux ko informer batu et quoi kize pe mutu ke non ou encore ko lati sa pe batu encore ko informer batu na ndenge moko pe ke non ya koloba ke za ya solo ke non ye mutu nda komi abomi mutu. Bandeko, c'est pas quelque chose de facile. Er moko tozala ka batu sur les réseaux sociaux. Toza batu to uti na ba famille. Attaque non to lika na ba bande de l'école ngo to buka ba biki non boy pété. Communauté congolaise biso ba chroniqueur ba chroniqueur tozo sunga communauté na bisoté. Vous croyez que non ko boma mutu ezakelo ko moko ya facile. Mutu aza ya famille na yote. Ok neka ko oboma ye. Est-ce que bozo comprendre le kwango? Ezaki na ndeko moko soki akolandanga avant kutu. Parce que ngana lobaki ke non tangu na oki ya mwana lemba nayebi ke non nayebi déjà Jini mwana lemba lekate au sa sortie médiatique. Au tikate batu ba luba. Et na ngai kokota na ba bêtise wana te. Et na lobaki na lobi non. Et loko elaleli ye eza juste parce que ba lobi ke non mwana lemba ndi elaleli ye. Bandeko balandeki nga na privé sur likambo mama BBC o lobela likambo te kabina o lobela na mena tala na yo zela Jini mwana lemba nanu ye moko abima parce que azaka pe malembe ta zape facilité soki ezaye a ovanda kimia soki pe ezaye te a obima pour koya ko laver image na ye le plus vite que possible. Pour nga moko tango na landika ka émission wana. Les messieurs n'avaient pas cité même les noms d'un comédien. Alors il kaka comédien mais a précisé qui kombote. Précision nezaki que non comédien moko ya mwana lemba. Nde loko elaleli Jini. Pour na mkombo wana assez surnommant. Tango neti nga mama BBC. Na mizwana nukaka nga moko. Je viens là, histoire kaka bongo balobi bongo na epe na pedisi life nanga na bandiko akize ye muto abomaki bandiko c'est facile ya koloba keno ya ko pointer mutu keno yenda abomaki mais c'est pas facile ya koboma muto aza ya famille na yote c'est pas facile bo chango na mutu na bino et la personne bandiko 2-3 o baluka kinga lobi pona ma BBC ozo intervenir tendenge nini na epsa ki bango na lobi bandiko bomoni likambo wana bomoni Jini ndenge aza wana ba Jini baza bana moko o batali ya ndiwani wana na ba télévision parce que aza mutu akala
moi c'était kaka hier ndenge ka to apprendre liwa na ye nde na ye kondima keno o ye ba rôle dana ba na yo jouer e ba ezaki nde rôle na ye kanisa keno azalaka mutu ya abegeyaka nzoka ezaki nde rôle. Donc batu oyo balandaki nga na privé baoki confirmer ata na ba commentaire. Je crois que j'ai mon téléphone ici. Donc il y a 2 à 3 personnes ont tous soulagé na bango na ba keno. Est-ce que ils ont un sens ya koloba keno Jini akende kobomaye par rapport à quoi? Pour ce que tali na musala Jini azane tiata mwana na ye. Ba Jini baza batu bo batala ki comment est-ce que Jini akoya kobomaye par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Moko to raisonnaka bandeko. Moko to raisonnaka. Toko tisaka batu na la merde te. Toko tisaka batu ba confusion te. Yango ndeko moko atindelaki nga tosolaki na ekutu. Na yebise non, Jini aza génération na été ya théâtre. Na répondaki mutu. Na yebise na koya kosala analyse nanga. Mais na yebi ke no Jini pe aza facilité à obima. Yango naza sur WhatsApp na répondaki. Na yebi Jini aza génération na été. Aobanda koboma ye na ndenge nini. Soki tobi tokende na mozindo ya koloba keno Jini abomaka bato nga na koloki oloba keno Jini fallait abomanda ta belle vie. Toloba ngo bongo. Jini fallait to aboma ta belle vie parce que alia na belle vie avanda na belle vie ayebi belle vie keno ya koyeba te ya nini mais azaki proche à belle vie. Est-ce que tu as raisonné na mutu oyo Jini peut-être so oh Jini mutu abomi belle vie to bandi nan ko luka Tokyo ndima yango parce que yé avant dina belle vie mais avec le monsieur non. Bandeko to sunga communauté na bisoko. To sunga communauté na biso. To longa la ba fitilité moko bo ezanga tina. To longa la ba biloko na ya koya kokotisa bato ba biloko eza yango te. Soki ezaka pona mbongo yango ya YouTube vraiment eza passé. Ata ndenge soki tolobi keno to solola neti ngai soki ezaki ngai keno nayoki émission na bi o mwana artiste comédien moko boye mwana lemba nde asalaki nga boye na ngai mama BBC ndenge na travaillaka na savoir nanga ata soki batiaki photo ya Jini mwana lemba te si s'agit ya kilokoso ya mbongo ya YouTube na kobima na koya koloba bandeko bomoni eloko émission oyo ya ndimosi alobi mabe parce que il y a un artiste oyo ami pesa na kombo na ami pesa kombo ya mwana lemba na okende na moi condamnation donc condamnation za ya biso te mais na okende na moi condamnation muke ya koloba keno après si précision mabe parce que le fait atangi kaka mwana lemba ekolalela mutu tel parce que yepe babengaki mwana lemba et koti sa confusion ce que vous avez vraiment chroniqueuse oyo ozo raisonner atako ya obimi omoni batia ta photo yango nde babalansaki photo ya Jini mwana lemba yo oye kosala analyse na yo okobima oye koloba neti nga mama BBC nalobi yango ata ndeko akomelaki nga yango awa na oloba yango c'était hier aoki ata koconfirme ata na bacommentaire yango nalobaki ni nabi nalandi émission ye alobi comédien moko mwana lemba apesi kombo te juste po alobi mwana lemba nde elaleli Jini basirno amipesaki nde elaleli ye tosola na koloba oyo ya bandeko koloba te na oloba o nga na bandeko répondre et nalobi ndeko kutu alobi moi ça me dépasse motema mabe ya bato nga nalobi le monde est vraiment méchant. C'est vrai, maman. Vous comprenez? Oui, nalobaki Jini aza génération na été. Ok, ne ko bomela ye na naissance ni. Bande ko to sala émission bien ko. To sala to sunga communauté. Tango bomoni ba balancer Jini mwana lemba. Automatiquement na mutu na okoloba kaka ke non. Jini aza génération na été. D soki ba nani émission ndenge bimi boy elaleli Jini o protéger artiste olobi ke no elaleli parce que kombo ami pesa
analyse yoki okende bongo bato pe bakoyoka comprendre et non pas kobima koya komettre kosala confusion oya okotisa bato babiloko moko boye na kati ya mutu. La grande famille. Parfois, ça fait mal dans Babilo comme sous tout le monde. C'est-à-dire que non, sur les réseaux sociaux, ceux qui t'ont bima na émission, il faut qu'il y ait injustice. Il faut qu'il y ait toujours ko baby sa réputation à bateau. Réseaux sociaux, ils ont ko baby sa image à bateau. Réseaux sociaux, ils ont ko bongi sa image à bateau. Non, toujours solo la grande famille. Parfois, ça fait mal. Et le Congo, depuis à partir de 3h du matin avant, il y a Tokota Noël. Et il y a Toza déjà dans Noël. 3h du matin, je crois. Donc, 6h déjà, Nazaki déjà dans news, il y a un artiste à Koufi. Mais Nazaki n'a pas choté. Non, il y a monté ma passe, il y a dans 5 jours. Il y a Tokota en 2025. Mais mon à Koufi. Ça fait mal. Oyo pelisa ngo kaka life banda muto akufi boy mo yo munya ngoza news moko ya bien ko informer batu. Non, je me suis gêné par rapport à ça. Nathalie 5 jours tokota 2025 muto akufi pona loko sombongo YouTube na yambango na banda triste nouvelle triste nani boye artiste boya akufi. Non, na sens ki bo moto je me suis retiré na vandi donc ki monter ma passe. Nabi Seigneur dans 2-3 jours to aussi ça 2024 mais muto akufi sentiment zarakite na vandaki batu ba plandaki nga na privé maman bébé c'est tu dis rien obimité ngabité na obima na yebi ke no jinia ko bima parce que jinia za facilité ce qui jinia bimi nde na oya be pona ko ya ko lobela makambo aliwa ya mutu akufa ki boye akoya ki boye e mataki kitaki wana za business na ngate wana za sous sens ki bo mototé eza sous sens ki bo mototé. Et c'est sous ça qui m'a monté la grande famille. Bon, essayer qu'on partage avec émission Maman BBC Bandeko. Bon, essayer à ça. Et ça, on a ma bête Bandeko. Et on a ça la passé. Et toi, tu as 4 jours, 5 jours, il y a tout côté en 2025. Mais libo ta moko ba koufeli. Mais ba tout mususu bango eze 5 na bango ya ko sala ba live ya ko pesa ba précision ya ko informer ba tout liwa ya mutu ezala ki boye mata ki boye tango ezala ki tango kenda ki tango. Est-ce que ça a des sens? Na minute obino tango ya ko informer bon ya ko loba. Mais famille ana eza être cher ou ba perdre. Est-ce que moyen ezala katate ya ko zala na esprit wana ya compassion? Bon, que vous vendez tâter pour réfléchir à Koloba non 2025 et tikali bango ba ko eli problème nganzamba protéger ngana famille nanga sans ça qui bo moto humanisme et ke wapi na batu muto akufi na moment moko oyo peut-être que no tozo lengela ya Koloba non nyoto tout donc mabe ko koma anytime ata les premiers boy pas yo les 31 boy pas au monde peut makambo ya mabe ko. Au lieu de se concentrer à Koloba Seigneur, tala kuna boy protéger non bino boya na ba news boko na ba information moko bo cha ba confusion na kati ya batu bo bidingo betisa batu mitu. Ça fait très mal. Bandeko eza facilité ko boma mutu bo chango na mutu na bino eza facilité surtout ce que azandeko na yote. Ce que tali bato babimi tant on a fait photo ya silauka c'est parce que ce sont de ces gens ne babimi avec na ba news wana na ba précision nyonso wana pas si eza ya koloba keno bakobima na ba commentaire si la pekisa pe batunayo si la pekisa pe batunayo malgré ça ba chaîne privée eza ba chaîne commerciale ya bango eza ba privé mais essaye un peu de lancer un message vie ya image nayo. Bandeko, to landana nous après na ozongela bino. Monter ma condoléance nangai la famille de fin kolutu nangai ya douane wa ototika biso. Nalalaki na su ba appel, ba message, ba lien ba tindeli ngai ya bantu bazwa kizengai nazana sima ya liwa ya kolutu nangai ya douane. Bandeko. Tokoki kondima nyonso na monde na biso ya théâtre ndenge balobaka. Batongaka, bazaba hypocrite, basala raboué, oui, ça peut passer.
mais ya kolatisa nga ngambo ya bongo na bomi ya Ndiwane et puis na bato bosala ba live ya bongo bozosala yango mpena bien boza sûr na bainformation oyo bozopartage na nkombo na ngai na bomi ya Ndiwane aza na famille si oza na besoin kokabola message pour partager information concernant liwa ya artiste na yo oyo atiki biso mais kende koluka famille na ye mpo luka baadresse bakopesa bino bainformation makambo oyo tu bozoloba même famille na ezokamwa oyo tu bino bozoloba na bareseau ngai na koboma ye ndenge nini oyo parce que azwaki trophée ngai naoki mabe or aza kulutu na ngai makasi non seulement na mbula na musala ntango abandi musala ngai natalaka bango na batv nazwi chance ya kojouer na une fois na vie kala epai ya kulutu na ngai atika biso mpe titikalo mpe ya sona na filme moko kalunga mona classe siko nga na ye tozala jamais na baintimité tose fréquenta te place moko boya par scène moko tosalaka c'est tout tozala jamais na banimero ya telefone nayebaka place abanda ya kobima te nayebi famille na ye te nayebi eloko te ya ye siko bokolatisa charge ya makambo wana nyonso nga na bomi oh donc so batangi bana baartiste ya lemba batangi bana ya lemba nyonso wana tu il faut ezala likolo motu na nga parce que naza na nkombo ya mwana lemba sirono na nga mwana ya lemba ah bandeko bozala mpe nola bamawa ya bamakambo oyo bino boyaka kolobela bato ko batalaka mpe likambo yango ya kokosela motu botali mpe baparametre bolobi wi baparametre nyonso totali eza ye depuis makambo batrophée ya bacomédien oyo bapesi boye bazongisi bomona elongi na nga baréunion ya baartiste comédien bafréquentation ya baartiste baplace banini est-ce que bomonaka elongi na nga c'est rare elongi na nga ezala na milieu artistique mingimingi ezala batournage so nasisi mosala nakoti na motuka nazomi na ndako nazala trop milieu te ya baartiste alors ya Ndiwane nayebi place autaka bande kobima te kulutu na ngai natikala kozala na nimero na ye ya telefone te totikala kozala nga na ye na baintimité te ndenge nauti koloba tojoane une fois na vie une fois kala bolatisanga charge wana ya liwa na ye ezanga estce bozomona eloko yango eza ya moke oyo bozoloba yango na facilité kotonga totongaka baartiste totongaka toza bahypocrite oui mais ya liwa ya motu bolatisi nga et puis soki trophée yango nga na kokele jalousie mpona trophée ya kozwa wana ekozala catégorie moko na nga yaza légende aza légende comparaison yango ya nga na ye na batrophée ye azwaki trophée après yayoki jalousie tout ça bozosala bacalcule ya makambo wana nyonso tout ndenge nini boevite makambo oyo c'est pas bien ya koyaka na bainformation ya mabe ya lokuta na média pour gagner bavue pour gagner baabonné je sais pas moi ah bandeko botika biloko oyo nalalaki nalamuki mpona asala video oyo mpona kodenonse bato nyonso bazobeta masolo oyo bazobeta ya jini ya bomi jini nde aza na nsima liwa ya Ndiwane botika eloko oyo aza compte artiste kulutu na ngai aza légende molimo na ye mpe mana kimia soki oza na besoin boyeba soki akufi na nini famille na ye ezali alors botika kokole ngai na likambo ma nayebi te nayebi mutuna makolo ya makambo yango te mpo kaka naza mona lemba batangi baartiste ya lemba bino bolatisi yango nga donc baartiste ya lemba ngai nde naza charge na bango communauté na biso ere moko vraiment bopesaka biso mpe pasi comment bokozwa lisolo ya motu boye bobalansa yango na réseau sans pourtant kokende koluka kolandela bainformation ya malonga na bapropre famille ya bato bino boyaka kobeta masolo kitoko te kitoko ata moke te nga na ye tozala baninga te nayebi place abimaka te place avandaka nayebi te nakozala no na likambo yango na ye ndenge nini même sur scène tozala jamais na bapersonnage moko jamais nga naza leki makasi non seulement na mbula na mosala talaka nalobi na journée une fois na vie depuis nayeba ye namona ye na vie on dirait 2 fois na matanga une fois naye komona lisusu jour à tournage une fois c'est tout et bon nga na nsima liwa na ye sur base de quoi mpona problème ndeti nini bandeko mpona problème nini bosala makambo bien si vraiment boza na besoin ya kosala mosala bino bien alors il faut bokendaka kosala bainvestigation
na bisika oyo likambo ezali mpona koya kobalanse message ya malonga na bandeko oyo bazolanda biso botikaka kotambwisa bakombo ya bato na ndenge ya mabe mpona boganyaka bavi botika makambo oyo botika molimo kulutu evana na kimia botika kobalanse bainformation ya lokuta na kombo na nga jini. Et je lance aussi un message pas à Chic. Chic, émission Salana Kulutu na biso ya Diwan. Alobi makambo ya bana lemba, yozi photo nanga, ozotia yango na kati ya ba vidéo. Non, faut éviter. Il faut éviter babiloko bino bosalaka. Kozala kombo ya mona lemba exactement na lati charge ya batu nyonso bazala na lemba. Non, tu es mon frère. Oyebi bien tosolaka bien. Alors il faut éviter babiloko oyo soki okobandela ngo mbala sime pa moto mosusu tika yango komo kozwa photo na ngai otia yango na émission kosali na ya Diwan eza na rapport parce que kombo na nga mona lemba yo fozwa photo na nga otia po ya lobi makambo bana lemba ozwi photo na nga otie tala siko ndenge komi nga na bomi nga na sali bo nga na zonsi bo bozala respect ya bato s'il vous plaît bo respectera bato pardon vraiment merci la bandeko nyonso oyo ba prêter attention ya kolanda ngai na vidéo oyo nzambe na lola apambola bino majoye Noël na bafamille nyonso mabonana na bino merci. Bandeko boyoki oye moko alobi est-ce que c'est vrai boyoki kozwa batemps na bino il y a 1h, 1h30, 2h voire même ya koya kokotisa bato eloko moko boye ya koloba keno yende abomi artiste. Il a bien dit ba joua une fois kota bimelaka ayebite siko boye bisanga. Non, la grande famille tokota 2025 na mawa na bolingwa nzambe bozonga ta na basansa ki bomoto. Réseaux sociaux ezaka pour la condamnation te. Réseaux sociaux ezaka pour na injustice te. Réseaux sociaux ezaka pour na ko détruire ba vie ya batu te. Réseaux sociaux ezaka pour na ko détruire ba image ya batu te. Réseaux sociaux ezaka pour na ko boma batu te. Réseaux sociaux ezaka place moko o bandeko ata dans les bons ko kikolobela mutu. Pona nini tozui réseaux sociaux to komisi yango place moko boyeke non ata soki ye moko diable nda sa vandi na réseaux sociaux yango mais to balusi penze ya kolakise ke non biso toza bana nzambe. La grande famille, vous aimez vous partager. Vous aimez vous partager la grande famille, s'il vous plaît. Vous aimez vous partager et ça vraiment biso bien. Artiste, oya tiki biso azana famille na ye. Elobi ataye moko mwana lemba, dini mwana lemba. Maka mwana bozolo ba na famille na peut-être pezo kamwa. Boye tina ba précision ya koloba keno tangu soki bango bakene ki kotalisa na kotalisa kuna esali keno ba pointa ki soki jini mwana lemba et jini mwana lemba a confessé ki maintenant la personne qui avait confessé bino boye ko yebisa batu keno a confessé ki asenga pardon. Hey Yesu Christ mwana Nazareth asenga ki pardon mais siko le fait que non nenga ke nakakuna maladiana nenge babwakela ye bakena ke panganga babongisi mais eta etikala ke non ya nimbosi ya ni one pardon azalaka moko eyelie ebeti moko enini maladi ke naka pizza te boyo ka ba précision o ba okotisa batu. Siko mutu o bino boyeki ko informer batu ya koloba keno yenda bomi o andimaki yango a confessaki asengaki pardon talaka ka famille yango ya niwan endimaki pardon boyo ka niveau degré ya ndenge bo détruire batu. Siko mutu wana o a confessaki ye wana abimi aeko démentir babiloko bino bolobaki. Siko batu o bino bosi bo informer pe bazui likambo yango ya koloba keno eza bongo. Est-ce que vous vous rendez compte? Vous osez se rendre compte.
Nake nango na cadre moko ya neti conseil, neti regret, hein? Parce que ça devient des trous bandeko. Pourquoi tozo pesa toujours kaka diable accès à manier biso? Ya to utiliser plateforme oyo ya YouTube oyo réseaux sociaux oyo na makambu mingi ya mabe. Awa nga na ekoloba bandeko netinga tango na landi émission eloko liboso je me suis dit que donc et là la Jini because batangi mwana lemba assez surnommé comme mwana lemba et tout le monde ba okanisa kaka yé mais eza na manière moko oyo oye pour lobité bandeko te parce que na yé moko apesa ki kombo te siko na minute ekosala ke non batu babima bakende susko tout na famille ya Ndimosi pona likambo Jini tango bino boye ko informer bango bolobi ke non Jini andimaki asengaki pardon bino boye biso ko sokoti na ndako nganga oye koloba ke non obongisa osa nini yoko bima mobimba so mona bato ebele babelaka mabome za ndeni. Il y a peut-être à ça côté après mon qui les a makasi avec oboye qui la zu à retour. Bon côté la grande famille. Ce que y a Jini tanga kena qui déjà kuna parce que une fois lorsque tu mets seulement tes pieds na kati anda kwa nganga yeba déjà olati déjà l'esprit à mabe. Après ozonga yoko yoba keno longola malade joana. Est-ce que vous êtes sûr? Vous êtes sûr? Jini a ko bima mobimba. Parce que yé moko tango ya Ndimosi abima yani wani abimi alobi mwana lemba comédien moko eyebi kaka ye soki keno famille ne ekotanga tokoyeba mais na minute oyo bolatisa batu bokotisa batu bolongola batu équivoque o bokotisa ya koloba keno Jini boy non ye wana abimi téléphone na elingi opasuka téléphone elingi opasuka pona nini pona mo nani soit disant que no balobi que no yo muto boma ki okendaki na ndako nganga boy ondima o confessa. C'est grave, hein? C'est vraiment grave. Siko soki tobi totala eza banani eza batu o balobelaka si la uka na ndenge ya mabe te po peut-être pe basala eloko wana te peut-être il faut ye moko si la uka yebisa bango botya na se si la tu as encore envie maman essaie d'arranger na nous imagine on a ba chroniqueur na yo ya muto apeso tetitesi moko te ozo sala wana mokili kena etamboye te ya poso kinga lelo na ye na bimi na eloko moko boye papa na ye na koseli bato makabu référence kozala nani référence kozala belle vie te bongo te belle vie kozanga kozwa ta des appels wana ya koloba keno tala mwasi wana oyo Afrique du Sud na ndenge bopesanga kombo mama na Afrique du Sud bobota me bobenga ka batu mususu ba mama bino boza ba mama te mama mukolo bino bomona ke no insulte o efuki saka mutu eza mama mukolo Congolais to yebaka te boza complexe âge na yebite bo yebite ke no soki to okomi mukolo nzamba pese o grâce na okomi mukolo eza grâce mama mukolo peut-être ka so na bota yo nga na bota yo po bota mais tu parviens koloba mama wana mama mukolo mais yo po so boti so ça pe mama mukolo eza pe na bato ba ko bengo mama mukolo donc incite na bino zakaka ke no mukolo ya mokobo mukolo kaka mukolo bokufa kasi te soki bolinga kwendela ki mukolo te bokufa botikela bato balinga na bango kokola ba continuer nzamba pesa bango grâce et continuer ya kokola kakolaka bino lokwa bolinga kokola te bokufa kasi te mais non soki to bito réfléchir pour soki nga na ye na eloko moko ya lokuta awa sur les réseaux sociaux bandeko
na bandi koloba ngana yaka na lokuta te na lobango ma façon de travailler na yeba pété et mo na sisa ka boy na bi na monika ba dunyo ba njo benga mama BBC olobi beloko moko boy na yebite tout ce que na loba ya Linda awawa nyonso c'est ce que Linda loba mais peut-être ba to amukanisa peut-être que non na sola na Linda même pas c'est juste un raisonnement na nga na zui na tali na zui temps na nga ya ko réfléchir na bi eza boy vie ya ba réalité ngo ya mokili ndenge etambolaka. Dites-vous maintenant aujourd'hui nga na ye peut-être na histoire moko boy ka ndenge histoire ngo ya yani mosi boy ngande na ye nango na bandi koloba dini nde mutu abomaki dini boye baloba kakaka ozalaki wana te mais ozui o batu balobaki bana nyango wana balobaka oto yebaka bango te to monaka bango te. Parce que lorsque na koyanga bandi koloba ba osandeni il y aura 2-3 personnes au barobenga belle vie plus belle vie. Tala mama wana mukolo, mama wana ya Afrique du Sud wana. Déjà hier, imaginez ça ya famille libota. Tabilo kwa zolo ba c'est pas bien. Automatiquement il faut affecter nani Poutine. Il faut affecter. Parce que pour hémorragie katana, il faut y a tombo la pesa téléphone. Pour ceux qui n'ont pas na lokuta na ngana ebike non na osa lokuta na ngana na ke na ngwana nazo donc na oyeba kutu te ke non na détruire batu et affecter la personne peut-être obenga ngate akotala parce que ba chaîne na biso to koma ko pesa ngo ba chaîne na biso to obimisa déjà ba image ya ba star o to lobilaka ba koluka Poutine ce qui pesa Irsil Pechanga baluki Irsil Pechanga non to longola parce que Irsil Pechanga ninga zawana ye pesa ça vraiment sur scène. Ata Karine Mokonzi wana bakobenga Poutine mère wana Afrique du Sud wana aza famille libota alobelaka yo tala lokuta ye nango na réseaux sociaux please tango ake kuna et pas Poutine eza po nini po ebike non na ngai na ko arrêter te na o continuer po nga na arrêter il faut coup de fil ya belle vie. Ce qui réellement na linga ka belle vie, na respecta ka belle vie, je vais automatiquement arrêter. Ya ko nuire muto na zo nuire. Yango momo na Chelsea la ukawana. Parce que elle a au moins un mot. Ya ke non so ki a lobby ba kotika ba makamona ba osala. Je crois qu'on est d'accord avec maman BBC. Ça fait très mal. Eza likambuya mutu akufi famille perdre herba tubazo fêter mais bango ba olela bokoki kozala na conscience te na Congo na biso mutu akoki kokufa te il faut ka boko c'est la bato il faut bo mata kita non. Quito côté la grande famille. Et là les Kamboualiwa, bon respecter dans nos morts, bon respecter famille, y a artistes, bon respecter pe communauté. Réseaux sociaux ça ka pona quoi ko salir ba tout hein. Ata dans les bons ko kipe ko yaka ko lobela biso tangu to yaka to lobaka est-ce que maman bébé ça yaka ko fin na ka konu ba via bat ngana yaka avec autorité côté de banti valeur injustice on a monaka sur les réseaux sociaux tangu ba yepe bazui pe ye jini ngo ba sombi ba che na mutala ka wana ba zuye minya ba moko ba ezani parce que ba yebi keno aza famille libota ba ngi ba kene nango bongo. Maintenant là okyo lobake non soki jini moi la lemba akenda azaki na besoin ko boma mutu a oboma peut-être ta belle vie parce que papa wana za génération na été et lobi moko joie na une fois aza moi na lemba pe mais ayebi ta porte na été ce que lelo susu bo matisa susu bo susu bo lingo longo la likambo sherika non bo continuer non ko finga sherika bo continuer na ko finga sherika c'est ça le problème. Bolingi bolongo la likambo sherika. Non.
Bon continuer ko finga Sherika, bon memeli biso news ya sika ke no azalaka deux fois, bon memeli biso ba makambo ebele ya Sherika. To continue na makambo ya Sherika. Bolingi bolongola makambo ya Sherika, bolingi bolongola makambo ya poison. Non. Ah, la grande famille passe, hein. Voilà, bandeko lelo na poko toza isusu wana pona film na biso ya leçon morale autotala na Belle Vie Télévision. Et voilà quoi. Ah, baningi ba bomaye, baningi ba nini parce que ba yebi pe keno dini mwana lemba aza déjà mutu apembe azalaka déjà famille libota. Nde ba tomboli ndenge ba otombola wana. Mais ça pas si pe mawa. Et ça vraiment pas si pe mawa. Il y a pas sans sabato et ça a été. Alors, c'est au moins ça la grande famille. Bah, joyeux Noël, les sous dans bande de so au bazo fêté. Bah, meilleur vin à binonion so. Kimi a nzambe eza na bino. Tokutani na 17h dans film na biso. Bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.